Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu. Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu. Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu. Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu. Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu. Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu. Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu. Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu. Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu. Bino bomna botala bord Olive Lemba azotonga. Donc akimi na azwi mbongo ya mboka ye nde kotonga kote oyo na Afrique du Sud azotonga ba complexe oyo tu bomona ye. Tala nzela nde asali nzela, tala nzela, tala eloko Olive Lemba azotongela bato awa. Tala Olive, tala nzela, tala vraiment ba complexe oyo tu.